Mbote na bino, eza wanga lisusu mama Ariette Kilumbu Shembo TV. Bokota kota, bomi abonné na chaîne na ngai, bokomona makambo ya kolamba, ba conseil, ba histoire vrai. Sikoyo toza kolandela elubu na biso ya balive ya soso, bitumbutumbu ya kuku, live ya chicken. Ekomi sikoyo na étape, bota ndenge ezokalingama, ndenge nazolamba yango, ekomi na suka nango. Bandeko, bomoni ndenge nazokalinga yango, bomoni matomate natiaki, matungulu nakataki en ronde, bomoni ndenge epesi kitoko, ezokalingama nango. Entre temps ezokalingama, bino botalaka ndenge ezokalingama kuna. Topesa mwa bambote na baninga na biso, yango mpe ezokalingama kuna. Napesi mbote na Mariam Nyakato, na Hélène Mama Kiza, napesi mbote na Liliana Voki na kati ya Londres, napesi mbote na Shudel Silimba na kati ya Afrique du Sud, napesi mbote na mwana na nga Ofranel na mobali na ye Gelo na kati ya Belgique, napesi mbote na mama Micheline na kati ya Danemark, napesi mbote na mama Elanga, mama Ani Elanga, bambote mbote na yo, na Dini Bola, bambote mbote, Papi Bola. Nakosenga na bino, soki bolingi ba recette mosusu ya makasi oyo oluka koyebaka te, kota mpe na chaîne na Nadine Bola, mi abonné, okokuta recette nyonso, recette nyonso eza kuna. Bomoni, oyo eza eloko moko babengaka vite fait. Ntango oza na nzala, ozongi soki classe, ozongi soki mosala, ah, motu te alambaki na ndako, olie otomboka, ah, tika nakota na ngai ata na balive ya soso oyo, butumbutumbu ya kuku, iyi nakalinga na ngai, nabeta na ngai mwa fufu. Bamisusu oyo bato bauti na Congo Brazzaville babengaka yango zeze. Oyo baestomac ya soso oyo, okosalela yango ata na kati ya banzete, na kati ya banzete nde batiaka banzete ya banyama wana. Ok, nini na biso ebeli, nakangi moto, nalingi na présente nini na ngai. Na présente yango na sani ya monene mpo bomona yango mpenza bien. Liboko moko pasi, bandeko, problème eza te, ata na liboko moko tokomeka. Omoni, natie mafuta mingi te, donc ekalingami kitoko kitoko mpenza. Nini na biso yango oyo, omoni yango, yango oyo baestomac ya soso, liva soso. Soki oza na eloko ya kosala vite vite mpo olia, olambi yango, omeka mpe loboko mama Ariette. Ok, bambote na bino, nasengaka bokota na chaîne na ngai, bomi abonné, Ariette Kilumbu Shembo TV. Babisous, Nadine Bola, Papi Bola, bambote na bino, babisous na bino. Viele News, Viele News, Viele News, kota kota masolo yango oyo tokoti yango. Ok, bambote na bino, bye. Épisode 2 ya liva soso 1, bosi bomoni oyo de nango. Tala kitoko, tala elengi, lambola supu.